coucou, c'est Nathalie Makoma. Promo sur Sepela TV. Sepela TV Box est commis à 55 livres. Et encore plus, 10 jours gratuits. Et encore 15 livres par mois. Abonnement dans Sepela TV. Oh mon Dieu. En profitez. Boya parce que promotion. Ah, et Zaline coupé la moto. Sepela TV. Wow. It's the best. Nathalie Makoma. À bientôt. André Kandaï, c'est www avis du public qui vient à biso Didier Masuki mandefo ya pembe pe ya boga bande ko to sepele lo biso na bino to yeko kutana lisusu na émission na biso o to lobelaka makambo etali mokili ndenge zo marché mingi communauté congolaise ndenge zo ko marché le to solo la makambo etali bande ko na biso ba congolais o waza ko vana na kati ya Maroc ndenge zo ko kata peso bi kata to éviter ce qui est un problème nini o ezole kakuna na kati ya Maroc et on te préférer ko solango le long de konangai David Mumbele kosi na yuda d'autres m'a dit FIFA alors ça c'est pourquoi ba bazo kufa mingi na Maroc mingi peka na AVC to éviter eza nini ezotinda ki bazo kufa na AVC na Maroc yelo ko lavanda kuna aibine nini kuna fonctionnera aibima nini le kakuna na kati ya Maroc yango to linga ki ko yaza molobele ya bala Maroc ya yebi Maroc asali bambule be na Maroc ya ngana posa na biso linga to solo la nae pourquoi bazo kufa na minute tozo solo na bino il y a deux personnes bazana morgue ya Maroc ba kufi na AVC to ebite moko aza pire vie na e moko paza mutu na e kaka ba yebani ka attaque congolais biso nyoso ba famille je sais pas ngana benga Scott David Mumbela côté la biso na plateau to solo makambango pourquoi ba congolais bazo daye bazo kufa lingala soki daye wana biko daye oyebi lingala ba kino za la bongo bazo kufa na Maroc pourquoi David Mumbele naza na posa ya oyebi sanga lelo pourquoi bon eza ambiance ya tunzoza libanda en plein Moscou na capitale ya Russie quoi David Mumbele bonjour ba condoléances mingi na olongola net na signe respect ba condoléances mingi na ba venanga bagino na pirve nanga mususu wana oyo lelo nde tozo solo wana yo sikoyo baza na morgue ya Maroc en tout cas ba condoléances mingi na bana Maroc na communauté congolaise nyonso oyo eza na Maroc merci ouais merci ndeko ngai lelo na baki na oyamba David Mumbele comme ko expliquer biso yo yibande ko na biso na niveau ya Maroc bazo kufa il y a deux personnes na minute nde tozo solo we baza la morgue ya Maroc to éviter le pourquoi ni nous ont dérangé bon to éviter eza stress ya voyage eza nini eza ba AVC ya to éviter pourquoi to ébi AVC et yaka pour na makanisi pour na kanisa mingi na pour na problème to éviter yom tozala kuna to éviter les problèmes nous comme la ba congolais kuna na Maroc ba kufa kaka na AVC vraiment eza pas si peu mawa pour la communauté congolaise na Maroc et comme nango quand ça fait moko boye et comme nango chaque temps un mois ko le kandenge wana te
faut muta kufa et moi ko le katé et l'oroni ici la raté makamou e banda depuis 2001 ba 3 personnes à morgue, même gouvernement marocain, même batbasaka na morgue, même ba docteur ya Maroc ya hôpital ya Maroc baza fatigué so ba monika mutaye malade baza kuna temps autour na nationalité faut ay bakaza congolais donc eza mawa soki lelo to lobaki AVC par rapport ya nini e bon sko ba congolais baza na Cameroun poni ba kufa na AVC te ba mkutu ba musika Maroc a permis en Espagne kutu mutako zo on a cadre mikili ba condition à moi bien moi climat à moi bien poni ba kufa na AVC te poni bata Nigeria ba kufa kati poni bata Benin ba kufa kati poni bata Moscou place na za siko na bino na mboka na bino ba kufa kati kaka ya Maroc na kati yote na ebike biso na to ebike souci eza di ya kokanisa ya makamnyo soto ande benda AVC to ebite soki na ebite sikolo yango mona tunelo bazo kufa kaka na AVC pourquoi eza souci ya ba voyage te eza souci ya makamu kaka ya poto oyo te papa eza pour un voyage te ah papa muta kufa na AVC likola souci ya poto eza bien te eza ne loko moko eza na kati ya Maroc o esalaka ebenda bato bakufaka eza ne loko moko na kati ya Maroc ebendaka bato na soni na tango bolo ba bwana 2 personnes à morgue ya mboka bato de donc nde ba kunda so ba kundi vendredi yeba ke vendredi prochain boke kunda mususu na bato baza na cimetière ba kunda ka bato ba marocain ba kunda na cimetière ba yebi ke ba nationalité tout e akawa esakaka ba congolais ezane loko moko o ebenda ka bato na mboka wana po mu bato ba kufa yango wana siko il faut que communauté basangana comme déjà communauté za déjà bien eza dirigé par Aimé Loka qui place à ça na pesi mbote bakende ba mona ambassadeur ba solola parce que comme eza normal te lo ni to mona normal parce que so côté na kata cimetière wana place cimetière chrétien place bakunda Mobutu bibeme nyonso moni wana nyonso wana eza ya ba congolais bon ngape na yoki selo ba ikona yoki babi que non les congolais na niveau ya Maroc kuna ba inota tombe ya Mobutu te tout ça la machin parce que aza président ex-président abiso babi te peut-être temps sunde ba congolais ba négliger corps na ya ngata nsusu makamane ko makuna na Maroc je sais pas te 10 toza ba bantu venanga Didier Masuki alobaki toza ba bantu Anita Lelo mwasi ya Didier Masuki alobaki toza ba bantu Magichi Bui 12 étoiles na Kokorumba na Petit nanga César Tambwe na Kokorumba na Maître Chebwe balobaki toza ba bantu omoni na vandi ta on a yoki 2 personnes bakufi ngabi oh to makambo ezosi la te pe makambo ngo e bandaka na mois oyo omoni nga bato abando kufa boy et kena bango ti décembre ti janvier o kaka 3 4 docteur marocain zo mona ndenge a traité mututé alors bakende ba mona ambassade na biso ba solola ba congolais ba luka pe ba ancien ya mboka wana ba ancien bazé belé wana ba ditela ngweta bazali ba chinois kamanga ba trésor villa ba to ko lobela mboka wana on se comprendre bakende ba mona bango ba richi on se comprendre ba mona bango ba venanga Merlin baza wana bikwaku ya mama Nika bakende ba mona bango ba mobila nzila bazali baza ba ancien ya mboka wana bakoti Maroc depuis kala baki ba moni ambassade batuni yango pona nini kaka biso batu tokufaka faut que yebelo ko ni ezoleka wana parce que nga na début na ba 2003 na Maroc na na kanisa kezaki poison na kanisa ke bon ta mususu ba marocain ba beta biso mo système na hôpital oyoka mutu pasi mais ozongi boy OK batu baza na intérêt moko te ya ko boma congolais mais siko eloko to okufela ezanini bakende ba mon ambassade bato na tangi ba kombo bato ba dirigaka mboka wana ba venanga ba Bosco Mazianda bazawana ba venanga Litiano bazawana bakende oso comprendre ba maître Mania ba maître Bikis bazawana bango tu ba beaucoup d'années bakei ba moni ambassade à Congo ba bisi ba bi ah papa biso depuis to ya mboko ya kaka biso bato to kufaka to ebite mabeni no biso to sali parce que ba pasteur l'église na Maroc ya so 1920 église siko bo sambila bo mona nani mutazo lia bato parce que ça na mutu mo mutazo lia bato na Maroc bo sana debe na morgue et ça la bino sonité et ça la bino sonité bokundi lundi et bokundi vendredi prochain sous bokiko kunda non Mobutu corps na ye wana c'est très important to za ba bantu so na répéter makambo na yebiti na oloba makambo na oloba Mobutu asa papa na biso na Maroc to yeba ki papa na biso bakunda ye awa mais tant que moni makamabo eyeli bino ezoyela bino chaque temps bo sala nini
bosanga na bomoni ambassade bosololi après bobengi mboka batinde bino makasu wana basomango na Bakongo basomi na Bakongo ou bien basomi na Kizamvwete batindi makasu na masanga ya mbila na mulangi yozasi ezakora Mobutu Mutesa sala ba dégâts ngana lobite kezakora Mobutu Mutesa sala ba dégâts nazo peso explication mo claire tokende kosolo na papa na biso Maréchal Mobutu bozui ba makasu eye à part ba makasu wana batindi mulangi ya masanga mbila batindi na tumbaku ya biso basangisa ngo na likasa moko batanga ngo na likasa bokenda ngo liboso ya tombe ya Maréchal Mobutu ba congolais nyonso botie wana na batu na biso ya ambassade na ba congolais tout boye koloba nini boye koloba papa en tout cas biso tozo sila ka kosila tozo yebelo ko to okufela te est-ce que occupé kotale la biso te Mobutu a puissance à makasi magia kufaza en puissance à makasi bon il faut qu'on soit en pena père wana ko yeba pe posa na ye to négliger encore à père wana to kipaka père wana te na journée mon côté que ba organiser msu na communauté que bon les jours ka ya Mobutu to keta la Mobutu to pese ba fleur to tcha fleur to mona ka ba nationalité msu ba to ke no tcha ba fleur ba makamutu on se comprend donc to kende peto lukana procédure na parce que to tene ba procédure tout ba pasteur bazawana ba pasteur King ba pasteur Michel Bola ba pasteur belé bazawana mais ce que bazo sambela eloko nini nana zolia batu c'est ça le problème nana zolia batu yango ce que to bi ke to kota na ndenge ya bokoko yango to bi to ke solution eza mais ce que solution eza te kasi ba aussi là nde bazamba aussi là ba congolais ba Maroc ba aussi là David na tuna siko ndenge ba congolais ba kufa kuna na Maroc kuna na éviter soki bosala moi communauté moko boye bosanganaka bovandi bo sololi ndenge nini makomezo kende mutakufi to sa organisation boye cette organisation ezala pena na déjà bino kuna ouais communauté congolaise est bien organisée de bosser ezala ki moi keba mais siko eza ça va eza revendre selon bango bon selon bango nga nazala nga moi libanda nazoaka ba résultat na musika ba sa musana bango bien bureau zo fonctionner bien soki mutakufi na Maroc bazoaka ba okinde ba koti mo ba lettre na ba ONG ba koki na ba Caritas côté avenanga badjo place azali ba koti na ba église catholique ba église protestant moi muke oyo kobima na bato mawa bazaka na Maroc ba osa nini ba ke ba kundi ndeko donc voilà sikoyo eloko ezo salanga pas ces années pourquoi kaka bandeko na biso so ba kufi ba kundaka bango na Maroc pona nini bazonga kate bazongisa ba corps na bango te moi ce que ça question fongani na tout pourquoi siko bandeko na biso bazonga na Maroc te na yebite ezalaka manque ya mongo bien organisation zato bien comment j'espère présidente ya communauté aimer le cas qui ndenga zawana asa musala na est très bien ce qui famille moko elingi ezongisa corps na Congo na ndimite présidente a oboya n'intimite ambassade à Congo et Boué parce qu'ils ont rapporté. Et ça lit négligence et ça n'est pas à Batou ya Poto. Parce que quand on s'accorde et qu'il est Congo, et ça n'a 700 €. So tali bien 700, so les Kébélé 800 € pour baler la Nekonayo na famille Mobimba. Awa Batou qui ne les lande Koba qui condamne Kono Batou Koutu yo yébité. Yo bimisa qui ne décona au Poto. A comme dans Maroc à Koufi. Est-ce que vous avez 700 on a d'abord pour me maintenant au Poto on a un problème. Au vent d'ici on a 10 ans, 3 ans à Koufi. Après sikoyo ndenge za wana poko raison na Congo okoki ya te yo moko ndeko na ye ozui avion na poto oye Maroc osali makambu ozui koro tiango na avion po ba ndeko ba lelango na famille bien obi combien de corps za wana ekoko ko eta de ces quelques za na tomba pemeni na tomba Mobutu wana ba désaccord ya ba congolais la wana pourquoi ko ozonga ti siko le gouvernement marocain lo ba ni temps amuna ka ba congolais ba kufa na ba AVC ka ba congolais ba kufa na ba AVC j'espère que non bino na part na bino boza musale belé ko sala parce que oza doyen akuna non yo na Russie oza ko porter parole ya Maroc na yote na part na bino ndengele ka ba gouvernement lo ba nini ah mais ça soni papa to bando kunda batu depuis 2001 ti lelo to kunda ka batu na Maroc ba 2 ba 3 ba réserve comment est réserve on des réserves ya Russie za ba réserve ba minduki nenga fabriquer minduki nenga fabriquer ba fusée matalikolo on se comprend nenga fabriquer ba avion ne biso peto ba réserve ne États-Unis na ba réserve pétrole ne pe ba na Maroc ba kana ba réserve na morgue na pese exemple moko que soki ba kundi fe badingo avant
ve bakundi avant lundi. Exemple bakundi vendredi ba ke vendredi prochain boya sur cimetière beaucoup na mutu. Siko bosani eza fête bien bo ke pique-nique ko kinkole. Non. Gouvernement marocain aza fatigué. Na makamba congolais bakufaka. Ba lembi. Yo kanti ba raté so mutakufi. Bongo cimetière eza banani. Eza bangoti. Ba yebi nombre et tout. Liste ezali. Congo démocratique. Pourquoi pas congolais Brazza bakufaka te? Pourquoi Sénégal a koufakati? Pourquoi Mali a koufakati? Pourquoi Guinée a koufakati? Kaka biso. Mais biso ka ba tout tondi se église belé na mboka wana Maroc mboka bata ba musulman et belé ba église mais tozo sambela mais le quoi tozo sambela te kindoki tozo tikate to memi kindoki ya Congo et na Maroc boli ya kabaninga mutema mabe songi jalousie oh yekuna asalibo yekuna asalibo ozana Maroc mais ozoni ngoye ba makama muté les Canaries ici. Est-ce que kuna ba église de réveil ça parce que kuna za pays islamique na éviter ba église de réveil kuna zali. C'est Congolais qui parle que eza pays islamique. Bazana en autorisation. Bazana kezali. L'église de Maroc, c'est un question à tant, midi, miracle, nani, pasteur King, place à Sambo Théâtre, nani, pasteur Jean-Marie Pena Sidi Moussa, na Salé, nani de Soussou, Berger Patrick, l'église, ce qui est amoukié, to sangisi catholique, ba protestant, biloko en tout. Les gros comme appelle, 18 à 19, biloko moi, Mike. Bakimbangi c'est comment ba bima et comment mboka ba musulman mais bon memi makamba église wana nyonso wana siko tambo memi église na bino nyonso wana na Maroc eza mabete pourquoi boté ya ba musulman te ba comme ba chrétien pourquoi bobongo ça ba mité maté boza mboka na bango on lapide bango lapide bango kasi po mona ke eza interdit ya ko prier na mboka musulman au église chrétien eza kaka mukonza mboka wana aza gentil sa majesté Mohamed VI que Dieu te bénisse. Aza gentil na ba congolais ba planter l'église na bango mais l'église en bozo que sambele belé na Maroc mais changement zo ça atteindre ngeni ki ba église ndeza una bana violente ba prière na calme amena sa bango te mokonza mboka wana atika bango na liberté bo sambela nzambe na bino ozo comprendre mokonza mboka Mohamed VI sa majesté ya mona bi que Dieu te bénisse parce que aza roi oyo aza gentil na batu mwindu ozo comprendre aza gentil na batu mwindu. Et ça n'a pays mon côté na monde appelle ça ba résidence au félé appelle ça ba cas de séjour besoin ba résidence pour faire na mboka na nini non ce biso le to ça ba mouvement partout wana ti FIFA ya reconnaître nga et ça par rapport na nous ya mokonza mboka wana ya Maroc on se comprend alors l'église est belé na Maroc toko ba 18 ba 17 églises siko bo sambela nini bo sambela po mabe esila bino mo bandimi bino mo bozaka na babar bino mo bandimi bino mo ka songi bino mo ko bandimi bino mo ko kaka biroba loba bino mo ko bandimi donc na ebite sko bo sambela po na nini po bino nyonso bozo sambela na Maroc po na poto so bo komi potango bino ambang na libulu manzengele bino ambang na château d'eau bino ando na château rouge donc na ebite c'est n'importe quoi Mumbele na ndeko mo avana na mission na biseke na oyamba David Mumbele masana ngai na Jos Muzungu na puissance 10 fois puissance. Tu vas être au Syrie, Maroc. Na ba itana ici on oyamba David Mumbele. Abi oh. Oyamba David Mumbele attaque qui yo oyamba e alobela Maroc. Hein? Yaza nani pa alobela Maroc. Na ça soka tuni question bongo Muzungu non? Yem tatuni. Ouais, Muzungu en tout cas mbote place au Sali, ngai soki na zwa charge à Maroc. Parce que nga na za ko ambassadeur ya ba africain nyonso na Maroc. C'est moi. Naza ambassadeur ya ba congolais na Maroc te ya ba africain ngam na représenter ba africain partout bazali na kombo ya Maroc parce que Maroc ni président ya communauté congolaise yo ko président maman yo ndo représenter bango David Mumbele président ya communauté congolaise azana musala na sala kapo akipe ba congolais ya pamba mais ngai na représenter ka ba africain tout au monde na yaki coupe du monde na yaki na komo na nga moko te na mwasi na nga Magichi Buyiti ou bien Koko Rumba 12 étoiles na yaki na kombo ya ba africain ya Maroc tout na yako sa fier moi na nyosa Maroc so ba tuni mondial eleka ki na Russie journaliste biso pa kendaki na ça le seul journaliste na ça le seul journaliste oyo ya Maroc ya internet akendaka Congo akeko leka na chaîne nationale na Caribou variété pour appeler ça actualité ya Maroc c'est moi. Na kendaki Israël c'est moi na beti mboka boy na zongi mboka boy c'est moi yango monike soki na lobelaka Maroc nga na zo Maroc na ghetto Maroc ndo so mona ona zo ngo mboka moko ya ba clandestin ba tapoto babanga kango babanga kokoya kuna nga mutu na sala Maroc ko mabongo
et comme bongo batu ambiance kota mboka ningana batu baya ebele na teka makambu tuna makambu na oloba na tuna fali aoye bisayo aoya na Maroc na mutuna zo ba ke journée c'est moi za kuna David Mombele so tuni Didier Lacoste aoye bisayo somono parabolique akoye bisayo ba musicien nyonso wana ba soleil nga mutuna nima Maroc nga na bimisa Maroc na libulo ba clandestin na tomboli mboka ekomi makambu ba petit tiers ba bimi mukile bimi lelo Maroc ekoma Maroc nana ngo yo beta to liboso na ngake na forma bana na ba journaliste pas comme ba journaliste na former ba na kata Maroc mais oui bana mi na so na ba mi baleso mi sat na France wana ngaba kombo to weba kombo bazana ba fina ba sala ba fina ba on a maison longwe ba kana ta wana so tanga comme na hote on se comprendre ba sa ba fina ba on place bazali donc ba bonne chance on se comprendre bon Maroc na Maroc na même président de la communauté o ya biso avant a comme présidente Bogo azali moi nanga aimer le cas qui place à Zabatu est-ce que yo ko sa monde nyonso ba otala aimer le cas qui azaki na nos journalistes ya ngai ya David Mumbele formation après ayeko comme sikoyo présidente jour ya zolinga comme présidente abi papa ngana kini abi singa bi papa élection za na moi boyi nazolinga na cha mutu na ebisa ke courage mais dans 2 semaines on za pour na cha pour pe okoleka les locaux comme président de la communauté ngam na sala effort que président de la communauté et faut na PC makambu pour les gars donc faut l'imper ça donc Maroc mutumo okotoma musapina Maroc teke ngana sala Maroc ngam na sala Maroc boyeba ki Maroc place nini na mema ba ma kitabu to tambwisa mboka wana to pesa makambu chabwala to bandule betama ba mama na ba polémique à danger na Maroc o ngana sala ba mbila kutu ba ya ba kanga ba to makamna lo ba Venance Mansion na ebian nana ko wanga na ke David Mumbele mutasala Maroc yamwa lelo so mutumo na Maroc avant na bar moko so mina masanga otunebi papa oyebi makameleka na mboko sali combien de temps na mboko atuna na mutuna nga Jofis a confirmer nga ayebi makamuna oloba Jofis ayebi makamuna oloba ke wana muta oloba na bosanité nani président Congo Fulgence na minute azana nu côté palais à Poutine donc voilà un peu ça quoi David Mumbele to chité na vite conseil ni no pesa la bande ko congolais communauté congolaise gouvernement na biso poto chité déjà to zui de la tamulai na parler makambo to chité siko pesa conseil loba oro loba mito na bato za ngo bwaka bwaki to clôturer mission quoi conseil na pesa loba vient na viengele vraiment merci parce que séjour ele ka bien à Moscou grâce na yo vient na viengele ya za gouverneur à Moscou conseil na pesa na pesa na ba congolais bazanga na Maroc. On a répété le sous-maram na lobaki que bo sangana bo luka nanya za ko boma batu bazo kufa pona nini soki ezali masango ba mela wana lotoko wana botika ngo po kongole ka muta okufa et c'est sonite bozo ka sonite na gouvernement vraiment cabinet wa kufa gouvernement marocain bi cabinet wa kufa mais non c'est pas gentil ba congolais ba sangana ba keni ko mona ambassade balo ba ke kaka biso wa tutozo kufa même ambassade pe lembi ambassade pe Congo pe vena père ba papa na biso wana ya ambassadeur papa solo la kitoko non to mona ambassadeur a cool marque wana te papa na banda ye Maroc est changé ambassadeur na banda ye Maroc est changé mais bo ke no mona ye papa za mona kini bo ke no mona ye on se comprend bo ke mona ye bo ebise ke papa o moni biso nde toza sila kana kokufa tokoki ko sala ndenge nini. On se comprend. Après on a boyé bisiko loko ni nezo boma ba congolais parce que bo sambelo ko bo sambela ti parce que king azo prier pour na bino loko azo prier ti bozo kufaka so bo lobio e bembezala ba to kufaka na ba presque partout bonde ni banana ye na Moscou banda avant mondial ti mondial e sili tinde na zo déplacer siko ya kala mingi ta ndeni na omona a e bembezati ndeni na Nigeria to yokita ntela kufi mais bino kaka bozo kufaka bo fungola miso po boko sila neti so bosalishi deuxièmement na pesa conseil à batapoto bande kwa poto yo omemi ndeko na opa kende poto na nzela Maroc otina mbongo kolia te otina ka mbongo ya futa ndakute otini mwana mwasi akoma ndumba otini mwana mobali akoma mutaba kwiti mutalotoko pona nini yo sundoli sikoyo nengo sundole ide na ezo zalani soki akufi ndima pe charge wana ya kozwa avion yaka kundaye kokundaye wana balobite ke kundaye na Maroc to kata makamu ya kokunda ka bat na Maroc faut battre que kunda ma famille ba zela pour ko lela nde ba olela ndeko ebembi ezala ke lengi poni ba dete ba kundi ba ona potote ba ke ba kundi na kini po ba tout bata cérémonie ngeleka mais kene pe na tomba ngo ba tombe nyonso etondi wana na Maroc wana na mutu mo sala pie tombala ate esaka ba mabele ba misuku ba confondre bo kufa place nini bozo luka ya ko luka mais yo vani no na poto un jour yeba o kitakini ba otuna yo ndenge nini ndeko na kufaki même après 20 ans
on comprendre que oui mutuboko yo mema Maroc a kufa pe on néglige. En tout cas conseil na ko pesa yangwana na pesi ba continuer son ambassade de la République démocratique du Congo na Maroc banana ambassadeur yemoko na venanga conseiller au Kiti David Mbenga tu lo moko opesa mettre étage na bosani yote na posa précision moko menanga bonde na États-Unis na benanga na tuna yo mais David Mumbele obeza la Maroc akozonga kan bani ba yebo kozonga mokolo nini mais bonde mutatu nga binanga tunelanga na David Mumbele azala Maroc akozonga kan nga première fois na kini mboka na mona bato afana na mboka na bazongisa watu na makasi ya na habite mboka Poutine ngai nakangaki valise depuis les 16 visa ona yaki na répéta kango visa ya invitation ya FIFA mutabengisa ngai na yaki na force na ngati so tali passeport na ngeza wana ezana visa na katite ya récité mais toi la visa électronique tango ye okena bureau FIFA ba pesio na ba biyeno ba match makamuto donc ça ti décembre mokonza mboka nga nakangi valise les 16 pona zo avion na nga le 17 Moscou Paris Orly Moscou Orly donc France quoi France Casablanca mais na 0R nga na auto la TV nga kuna tagia na TV5 balobi ke mokonza mboka oyo alobi ke lokola bo se comporter bien bo vanda awa ti décembre siko nga na émission na bik ngai na tamolaka na calendrier ya Didier Masuki na ya madame nanga Magui Chibuyi lokola bango déjà ba sololi déjà ba bik muto wana fois que ne place boye pona ko sala musala boye ya ngona nazo bongisa malembe en même temps nazo benda nanu pe moi ben na kota nazo mwa t-shirt ya msuna HM na benda mwa nini ezo sala bino mabevu ma papa pourquoi ko bozolinga bo benga na ngai avant bo to comprendre papa masala nga wadol masala nga donc en tout cas naza moi mukie kaka bo pesa ngaka mukie na benda ka moi semai après na bima hiver pe kalate waka batu no merci à trop na bwaka batu po aweza ma hotel ko foot hotel. Merci na Magui Chibuyi 12 étoiles. Merci na Venanga Didier Masuki ya Anita Lelo. Merci sous na Venanga Viengeli. Na bossa nte petit nanga César Tamboué boss mabelezo melama yiwana président nanga César Tamboué. Kokorumba. Omoni kele na bwaka mutu nanga yo welisi. Kokorumba place azana mère na petit nanga Greco moi na suka wana ya liboso na be anke Greco po petit azokola na idolo na biso ba prêtre. Donc voilà. Na boka isu batu mingi te po yo ebika système et ça là moi bien. Donc voilà. Merci David Mumbele. To yaina David Mumbele na émission na bino o bolinga mingi. Na sepeli na réaction à David Mumbele na ninga to sala siko toko après awa na ebike David Mumbele azozelanga quelque part to sala makamo o yesenga surprise lisusu ya surprise ali. Ezaki ya bino ndeko T10 na WWB avis du public qui a vu la vision d'Idé Masuki il y a Anita Lelo moi c'est Kitoko Mama Kitoko ba salutation ndeko na ngai Blessing Mulamba Faila Mulamba Nasi Blessing Nasi Botela Mwasa Mokonzi la belle choc ya yongwana ozo kanate obai na ngai yaya nazo kana kanate mezo kanate lobi nanga okoyo kana okanite Jocelyn Anderson ya Stanford Hilo salutation na ngongo yaya Junior Bamba mtazaki leo na caméra azoki bena masolo habité T10 nazoka charge na PC charge ya caméra coaching premier lisolo premier o donc yazana na kati salutation na ngai susu na PC ya na PC na antibal ya yongwana Marina Luzolo la patronne en France ya yongwana Fanny Boissa de moi Umela Fancy Mateta ya Fataki ya yongwana ya salutation na ngwana Patel le Kofi Moko Kao Emmanuel Ngwabika ya yongwana Christian Mondele Evi Mawete nazo zela o mezo mona te Evi Mawete nazo zela o kota Mosquito sa eloko mwa kitoko ekosimba na sepeli su na bwaki na pesi susu salutation na ngana Fatima Kaponda Black Line mwa si kitoko na Autriche ya yongwana Faila Mulamba de na tika kyo Mère Bonnet na États-Unis Tokos ya bino ngwana T10 na sepeli tozaki na bino David Mumbele lakisela mboka Junior lakisela mboka zola mboka o ya Poutine bani zola ngondenge zali bani mwa tour bani nezalaka
Ah, pala mokonzi, hein? Pala mokonzi. Yango, toi, on a Kremlin. Yango, pala mokonzi. Yango, ah, non, surtout place touristique, hein, tu vois. Comme à tout le monde va te belé, place touristique. Bala, c'est pas la zone, on a pas caméra, on a pas quoi. Place touristique. Mokonzi, moi, avant, ah, oh, ben, zone rouge. On appelle ça zone rouge. Zone rouge en haut, ça Poutine banini. Pardon, limbisanga na ngana bossa mwelo ko moya oloba. Na lingaki bolimbisa vuma na zaki de libanda ya musala. Sikoyo, ndenge na ningina fula Moscou. Na komisa Moscou e bima e yokana. To fula Moscou. To fula Moscou na bongisi lingala, to fula Moscou na yopo yoza dauphin nanga. Ozo comprendre? Ouais. Yoza dauphin nanga, yo mtu na otikelo nzungu ya masolo. Vous comprenez? Bata lelo bana poto dauphin nga yeyo T10. Vous comprenez? T10 na signe respect, baza batu batala kabiso na zoyo pe moi muke po ezala moi bien vite fait. T10 oyebi ke ozo tikala na nzungu ya masolo. Charge ya Moscou comme ya Russie mobima, IRSS comme na maboko na. Et si na nimai charge wa tongo. Tongo ko tudang mandoki de ezabo. Yo yebi. D'accord. D'accord. Nga na osalate na osala na déplacement na oboucher ndenge na bouchaka toujours muta otikala na charge ya IRSS yewana T10 tozo sala émission na simana nga omoni ndemi ndelo nyoso ba okende otani baza batamboko yote bazo kende kotala ndako mokonzi awa ndako mokonzi bakota kango siko ndenge na telemi awa libosa ndako mokonzi ya mboka oyo pe mokonzi nini Poutine papa boka ka muto wana sango mokonzi mboka oyo siko liboso na telemi liboso na journaliste nini ya internet akoya hotelema net na place oyo nazo tuna ka question wana yoko ya hotelema liboso ya ndako ya mokonzi ya IRSS hotelemi pe osale mission okei pour que quand on a vie du public. Ah papa. C'est quoi biloko soto oloba. Nakacha Suisse. Didier Masuki, Mobada Mande kwa Pembe. Avis du public, la différence dans la différence, votre meilleure chaîne de formation.